Ken piana. Osimbi esika ba simba gate. Ah? Ken piana. Osimbi esika ba simba gate. Omoni ba Ken piana. Sou la neli e bien. Azandoki. Ah? Rebeli ona kombo ya Mutalikasu. Ah? Azo pakata. Ah? Rebeli ona kombo ya Valdi Tambwe. Ah? Azo pakata. Rebeli ona kombo ya Alexi Wechi. Ah? Azo pakata. Rebeli moko ye longi ma be a mela shimboki na teme na kombo ya Ken piana. Eloko wana. Ah? Azo pakata. Oto lembisa pona ni. Seko komi no pe rebel. Na chesiko rebeli o ya matie bonche. Ah? Azo pakata. Belle te pas dit. Mais pourquoi tant ozoka kota ba rebel? Faut la bango. Faut che loko wa. Ah? OK. Nalongola nanu chapeau mona musaka. Ah? Nalongola nanu chapeau mona musaka. Oye ba musaka na chese ya bina filé. To eza o kesté ka banego tchakala. Nde kona biso Ken piana alobi héritier watanabe. Alukaye post martyr wana etonda. Omoni ba Ken piana. Sou la ndeli e bien. Azandoki. Ah? Sou la ndeli e bien azandoki. Kindoke zo bana nenge nini? Tozalaki na bango na kati analyse. Dans l'ensemble, toujours souffrir. Na kati analyse. Mbongo bakabela ka Ken. Ah? Mbongo bakabela ka Ken. Mituka ba pesa akaka ye. Tala niveau to koma ki nango. Toujours souffrir ma kasi na kati analyse. Toujours sala boye. Na vana na mbutalika supemeni. Meni mouchoir o ya ko pangusa. Ezate. Ah? Même papier mouchoir ou yako pangouse ezate. Sokoza na papier mouchoir na ope mena mbutalikasu. On regrette. Nan wa pangousi ne longite papier mouchoir ese silika na libu mwa pama moutoki. Ah? Nan wa pangousi ne longite me moutoki ezo tanga na libu mwa. E silisi pakia papier mouchoir. Nazuya na ken. Nazo panza biloko. Lelo analisi. Ba rebel na solo ba bien ba rebel analyse bazo pakata ah na yena sata 3 Ken piana yo kinga na voyager na mama alobia ko voter mama te voix na yo moko e ko sala mama ni e ko kenne na mama olifle mbe kabila wapi voix na yo moko e loko ezo sala Ken bongo ezanini mute mama be na bimisa biloko okay valdi tambwe yo lokolo yo kakate ozo continuer analyse o kokufa. Ah, Valdi okokufa. Ken a raté au tour à Liboso, a boire l'homme à Moumananzoto. Ah, Ken a raté au tour à Liboso, a boire l'homme à Moumananzoto. On a remarqué tout autour y a Ken. On a yé banana kacha ma bé, mon gotika la gobongate. Ah, banana komana ba golwa fina nye chanza. Ah, banana komana ba golwa fina nye chanza. Ce qui n'a pas ici hérité, place de Tambila Aneza. Amélie Masangambila Wana, Tozinda Moutoketo Boaki na la quoi stade. Stade héritier ton nimba la boko. Yo Kenny, bozalaki na stade awa. Tolo baseke kiss na yango liaki 11 personnes. Ah? Yango kiss na liaki 11 personnes. Kiss ya salité, kiss ya bibembe. Ah? Na yebi sa yo Kenny piana. Mbutali kasu, munoko supu. Azakaga. Ah? Munoko supu. La na bien. Bango nyoso, mutu nyoso a participer na stade. Il y a le 29 octobre, azala so le bembe. Ah? Koye la biso ba kiss na wana ti ya bibembe. Oye liaka batu, batu na biso bako mako tambola na sola bibembe. Boko mona stadi professionnel. Ah? Boko mona stadi professionnel. Bana wenge totelema. Wenge mezomere. Wenge bagolua. Wenge BCBG. Bana republiki ya Congo Mobimba. Totelema to souteni wata. Oko mona yomoko kwa rouge l'hélicoptère. Ah? Oko mona yomoko makamu wate ko sala kwa rouge l'hélicoptère. Nan jire walai. Soke richa lukinga te. Conseil wana ta pour tout moko etunda te. Ken piano zo mona, c'est un grand jaloux. Simi place ba simba gate. Ah? O simi place ba simba gate.
na minute na zo mona loko siminga na mutakala na ngami bali na minute na zo mona loko siminga na mitakala na ngami bali zela na bimisa biloko koloba isu loko te Mathieu Bonché nazana kanda na passé 10 jours na Dubai elengi ko lia ko mela mais moté mezo suka ba rebelle oyo bazo loba ma bepo na ngai retard bo epo nani éviter ba retard na biloko na wana c'est un grand jaloux Mboutalikasu, boke banaken. Yaya, bando kota analyse, attaque chapa mozo kwa kosombate. Bando kota analyse, aidor bokwala, bokeba. Navana na bango. Na liana bango. Ah? Na merana bango. Ah? Na ebi place toke na gozoa salaire na rotana. Ah? Na ebi place toke na gozoa salaire na gofinge la batu na rotana. Na bimisasko ba plan. Ok. Nena bimisi bo na chesuma kona rotanate. Ah? Nena bimisi bo na chesuma kona rotanate. Ken piana yoka ngai. Sobo yeli sus na television na ko bimisa biloko ko kamwa. Yo zuya na television ya ko loba ngana zo finga batu. Combien de batu yo finga? Ah? O finga fere. O finga mama fere. O finga ba golua. Lelu yo na television zo bimalo ko mutu malamu. Oza mutu malamu te. Siko na zo teka pa prophète Emmanuel Idodi. Ah, si qu'on a zoté qu'on est pas prophète Emmanuel Dodi. Prophète Emmanuel Dodi, papa, limisangai. Oza na hoté na sensier au côté à Makambo, mais keni logo la côté comme moi, maman nanga olive lembe kabila ne mission oyo. Na ebiso na koyoka lisu mutute. Na ebiso yo, atena kinga kati babengai. Na oyoka lisu mutute. Na zoto mboka mabe. Ye keni ti lelo. Prophète Emmanuel, ozo garder mutu abongo ponani. Ce que tu as fait, c'est que tu as fait un peu de temps. Ce que tu as fait, c'est que tu as fait un peu. Et puis, le prophète Emmanuel dit l'année la Ken, il est là, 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 il est là. C'est Djonga. Hey yeah! Restaurant chez Djonga. Nouvelle formule. Oye ye li sous na makambu ya sika. C'est-à-dire que awa ba fandi sa akei na niveau ya deux fois T. Surtout que bazali na ba service ya elengi. Awa soko koti. Bazali na plus de 80 places assises. Mais kote ya bilubu, enga ye. Awa ba fandi sa spécialité ya bilubu nyonso. Eza l'Africain. To européen. Kasi. Pona ba congolais. Fanda na onye po awa. Okolia po kukata musapi. Yo mouton gosa sa fête anniversaire. Baptême, mariage, conférence, tore nyo moko boye. Yaka awa na restaurant chez Djonga. Oyo, ba fandi sa masolo tu. Joli kitoko na service ya kalite. Po na bilubu elamba maka awa. Yo mouton lingosa la emporte. Ndengo sali commande kaka sikoyo sikoyo. Balambe liyo, mbalamoko mbalamoko. Pe oziango za mubimba. Restaurant chez Djonga. Ezo fongoma tous les jours. Di lundi au dimanche. 7 jours sur 7. A partir ya 8h ngingo. Oza Mobimba. Oyo, adresse Nango Ezoami na 4ème rue. François, Villon, 94-230 Cachan. Bona bato, oyo, wengbosala, commande. To réservation, okoyoko benga na numéro ya téléphone, oyo. Malolo. Oui, frère, Babi Tchonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. Le Tatakin, c'est un masque. Chez Djonga. Restaurant chez Djonga. Yangonde fandi si bilubu tu. Awa nakati ya Paris pe na mokili mobimba. Eyokani. Yoka Quadra.
C'est moi Kofi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru. Je sais que vous me croyez. Oeza 12D. Oeza 13. Neo Tam Tam Nde. Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure. Boss Yamoka. Jacques Pemba. Belade. Inoël Ngoya. Carissa. Mesdames et messieurs, en exclusivité sur votre émission PC La Plus Plus, toujours présentée par Mathieu Boncher, de retour avec Fox, avec notre pasteur Lité Akanda et Lelo Kaka, Naro Yamba et Poto Solola. Merci na bande gonyo, so va côté à la biso. Je dis un grand merci à notre sponsor égal qui est Jésus-Christ. Merci à moi-même, Mathieu Boncher. Merci na bandi, mina balandi. Oyoba Pona émission PC La Plus Plus, un contre tous, avec Mathieu Boncher 001. On est déjà en direct sur Elenga Congo Télévision. Merci à Yuyu Kabui Kouazo Talabiso. Merci à Landou Mouzinga Mokonzaren. Bandego Baleli trop. Balobi Mathieu Boncher, l'ité à Kanda Keiwapi. Mais je vous signale, mesdames et messieurs, des retours avec force. Merci à Landou Mouzinga Mokonzaren, merci à Yuyu Kabwiku, y'a Jordi Samba, y'a Odilo Mampouya, merci à vous, et Sam Koukou le nécessaire, Nabo Sanité, Maître Serge Mundu, Espoir à Banantele, Banama Loukou, Bananchili, Banama Sina Kimbanseke, Maître Serge Mundu, respect beaucoup notre maître, et pourquoi pas topé sa maître na fondation, merci, na trésor Mouchi, fondation Mouchi, merci Ebele, merci beaucoup, Ambuta Brown, Espoir à Bananjili, Balobi, député provincial. Mbuta Brown, merci Ebele. Merci à Domi Mayeshe. Merci Ebele. Y'a Laurence Okoko, Mastatou, Balingaka, Mathieu Boncher. Je suis là avec Pasteur Lité Akanda. De retour avec Fox. Mesdames et messieurs, je ne sais pas. Lité Akanda est na Kanda Kosaranate. Les lois Golobanini, Matière Nini Torozoa. Parce que Yemoko, Yunis Banze, la fleur du jour à l'ingaraboye. Mais là, il y a un banan de Gonanga, à Outimosika, à Nesri visité, Tozanaye. Passez à Kanda, bon retour au pays, Motenaye. Merci beaucoup, Mathieu Boncher, dans l'émission, il y a PC La Plus Plus. Tata Pamboulayo, na Ndenge, to Monani Lissousou, Pambate, Nzambé, Sepeli Bisoto Koutana, Pe, to Monana Lissousou. Na pesi balandi nyonso obo sepelaka kolanda emission o ya pesi la plus plus ba mbote ebele ba mbote motu na pesi bino na ba ebalinga kabiso na ba ebalinga kabiso te na banza ete ba ebalinga kabiso baza ebele me ba obalinga kabiso te baza mukie me ba sepelaka pe batala emission o ya pesi la plus plus po mutakala na nkolo sokia ye ayaka na ba information ya kitoko ha mutakala na nkolo sokia ye ayaka na ba information ya kitoko. Je suis le parisien refoulé. Hein? Je suis le parisien refoulé. C'est le pasteur Lité Akanda un contre tous. Je suis le Goldberg de YouTube. Hein? Je suis le Goldberg de YouTube. Na yesiko pona uti kozwa mayele ya sika a partir ya Dubaï
lo lengeni nisko na ko neutraliser ba rebelle o ya ba analyse ah lo lengeni na ko neutraliser suko ba rebelle o ya analyse landa Mathieu Bonché merci na Yunish banze la fleur des jours femme intelligente toza déjà na mama ya ba feti olingi otinda ria osa la transfert na ria MoneyGram Western Union bisika ya kotinda ezali epaya Yunish banze la fleur du jour na katia bela na katia Belgique toza na maison d'habillement toza na boutique Yunish banze et toza na ba transfert o boza na ngo besoin lokola ria lokola MoneyGram lokola Western soko kena banze full service femme intelligente yenda zo sepelisa ba oya biso nyonso o bazofana na Belgique merci na Aimé Ponda dollar boss tata pambola yo merci na Trésor Mouchi fondation Mouchi tata pambola bisika biso mio merci na ADG Eric Mwamba tata pambola yo na uti libanda mboka na yoki ya mingi Mathieu Bonché ah na yoki ya mingi Mathieu Bonché pona zalaki na mama ah pona zalaki na mama ni mama mama Olivier Lembe Kabila na boya koyoki se soni me lokola na kiti na mboka Mathieu Bonché na ebisiyo rebeli o na kombo ya Mbutalikasu ah azo pakata ah rebeli o na kombo ya Valdi Tambwe ah azo pakata rebeli o na kombo ya Alexi Wechi ah azo pakata rebeli moko yelongi mabe amela shimboki na teme na kombo ya Ken Piana eloko wana ah azo pakata uzo lembisa pona ni seko komi no pe rebeli na chesiko rebeli o ya Mathieu Bonché ah azo pakata Elle était pas dit. Mais pourquoi t'as osé capoter ma rebelle? Faut-il la bango? Faut-il loco? Ah ah. Ok. Rebelle, on a combo ya. Moi, nous y Afrique du Sud, nani. Ah, Aïdor. Aïdor, beaucoup ala. Azo pakata. Ah. Azo pakata. Po ngamoko mutakala nankolo. Et si na ye, loco la na ye. Mathieu Bonché na ABC bureau de Bongama. Ah. Na ABC bureau de Bongama, ba parke nyon suya République ya Congo. Bo bongama siko bo koye ba sukinga na zana ina mboko yo. Ah? Bo bongama bo koye ba sukinga na zana ina mboko yo. Tata pambola yo. Emission oye a pese la plis plis. Na yon ki sangono na Dubai. Ah? Na yon ki sangono na Dubai. Ba tu bazo zela yo. Kulutu bienveni Kiankibe. Kiankibe. Bienveni Kiankibe. Azo zelo na Dubai. ABC. ABC Dubaïen na Katayen Azo zela yo baza ebele makasi po bazo consommer émission oyo na zongsi malobe pa na yo mais soko lobi ete mutakala tokende par rapport a biloko yo kaki na fomwami tokemba mo directement totali ndekona biso Ken Piana a lobi héritier Watanabe alukaye post martyr wana etonda Yoza moko oyo telemela ka ba Valère héritier wa tasoka luki ete akosala mpia ka Gogan. Lite ya kanda emo pona yango. Na beti nini maboko. Oyokini na beti maboko. Na beti maboko pamba te po tala Mathieu Bonché. Nalongola nanu chapeau mo na Musaka. Ah, nalongola nanu chapeau mo na Musaka. Oye ba Musaka na cheze ya bina filé. To eza o keste rabane go tchakala. To eza Musaka oyo ya room. To ya biscotti mbala tango azo sa la sixe à l'époque. Na pe sa trouble. Trouble mokwe koti na minute ona mboka. Ona ko popole lango penza batu. Bien sous ton église. C'est bien moi un contre tous. Mutakala nan kolo frappe na le frappe na retour. Nako beta batolo lengana na papulo na nyati yo na kwesi yo okota to hopital e bale kauki bambi semnene babimi vimana soko vimbana pasuka soko pasuka oko sale lokote Mathieu Bonché na banana nuko expliquer o nga nanzali
Nomu na ngabo e pasteur liti ya kanda. Kome kana ngaite. Ha? Naza moko parmi bansien kuluna ya changu. Ha? Naza moko parmi bansien kuluna ya changu. Soko ye na macheti. Nako longolo liboko na pete kia. Ha? Soko ye na macheti nako longolo liboko na pete kia. Soko ye na mabanga oko toboka misu. Ah? Soko ye na mabanga oko toboka misu. Soko ye na milangi na bunda na kati ya babara nenge na nenge. Kende kotuna na André Kimbuta oba benga ka couloir André Kimbuta. Na melama sanga na couloir André Kimbuta bambanda baningi babunda nanga milangi panzani. Ah? Bambanda baningi babunda nanga milangi panzani. C'est-à-dire soko ye na masasi Nazabe parmi anciens militaires à FARDC à JR. Hein? Nazabe parmi anciens militaires à JR. À l'époque, Kabila le père a recruté ma volontaire. Nazabe parmi ma volontaire. Landa biloko na bimisa. Sikoyo, soko yena makambo etali mbanga. Kofingana, je suis champion. Hein? Soko yena makambo etali siko mbanga. Kofingana, je suis champion. Pongana foni na quartier obi lokwa salité zo bima ko finga no kamwe e loko wana. Ah? Na foni na quartier obi lokwa salité zo bima ko finga no kamwe. Mate bonche, suri to lobito finga na batuba okanga ba porte. Ah? Kona yebi sokta bêtise ko bimisa na munoko kimi e loko wana. Ah? Na yebi sokta bêtise ya ko bimisa bo pakati mbangu. Landa. Ken piana. Osimbe sika ba simba gate. Ah? Ken piana, osimbe sika ba simba gate. Omoni ba keni piana. Soko landeli ye bien. Azandoki. Ah? Soko landeli ye bien. Azandoki. Kindoke zo ba na nenge nini. Tozala ki na bango na kati analyse. Dans l'ensemble. Tozo souffrir na kati analyse. Mbongo ba kabila ka keni. Ah? Mbongo ba kabila ka keni. Mituka ba pesa akaka ye. Tala di voto koma ki nango. Tozo souffri makasi na kati analyse. Tozo sala boye. Na vana na mbutalika supemeni. Memi mouchoir o ya ko pangusa. Ezate. Ah? Memi papier mouchoir o ya ko pangusa ezate. Soko zana papier mouchoir na ope mena mbutalika su. Oro regrete. Nanu apangusi ne longite papier mouchoir e se silika na libumu apama mutoki. Ah? Nanu apangusi ne longite me mutoki ezo tanga na libumu. E silisi pakia papier mouchoir. Nazo ya na keni. Nazo panza biloko. Lelo analizi ba rebel. Nazo lo babien. Ba rebel analizi. Bazo pakata. Ah? Na ye na sata 3. Sata 3. Aye? Sata 3 na ye nango. Keni piana yo kinga na voyage na mama. Alobi ako vote mamate. Vwa na yo moko. Ego sala mamani. Ego kene na mamon li vlembe kabila wapi. Vwa na yo moko. E loko ezo sala keni bongweza nini. Mute mamabe. Na bimisa biloko. Ok. Valdi tambwe. Yolo kolo yo kakate. Ozo kontinye analize. Oko kufa. Ah? Valdi oko kufa. Kena rata yo tura liboso. Abwa gila oba mbuma nanzoto. Ah? Kena rata yo tura liboso. Abwa gila oba mbuma nanzoto. Oko remarke. Tout autour ya ken oko ye banana kacha mabe moko tikala ko bongate. Ah? Banana koma na ba golwa vi na nge chanza. Ah? Banana koma na ba golwa vi na nge chanza. Na ebisa yo ken pia na leki na television alobi na wu alobi boye wata soki oza na posa stadi wana e simba. Na vanda siko a wata goga ni moto na tembe tala biso nyoso na changu deja. Toko miko sale la oyo. Bona nena Noele e komelinga. Biso nyo soto sale la Père Noël pona le 25 décembre. Na ye siko na ye bisa bana latini wata nyonso. Boza la tranquille. Mathieu Bonche. Na ye bi kisi yako liye nye. Ah? Na ye bi kisi yako liye nye. Na liye disa koma nye. Nalinga gelogo ana disa koma nye. Ah? Pona makambo ba kisi na yebisa ki wata batela kimia. Nazana kisi oye bomisaka mutute. Ah? Nazana kisi oye bomisaka mutute. Yokeni bozalaki na stadi awa. Tolo baseke kisi na oye yango lieki 11 personnes. Ah? Yango kisi na oye lieki 11 personnes.
qui s'y a salité, qui s'y a bibembe. Ah! N'ayebi sa yo, ken piana, mboutali kasu, mounoko soupou, azakaga. Ah! Mounoko soupou, lana bien. Bango nyonso, moutou nyonso a participé dans le stade, il y a le 29 octobre, azala sole bembe. Ah! Moutou nyonso a participé dans le stade, il y a solo, il y a le 25, ezaki 25, le 29, le 29 octobre, azala sole bembe. Oye la biso ba kisi na wana ti ya bibembe oye liaka batu batu na biso ba koma ko tambola na sola bibembe boko mona stade professionnel ah boko mona stade professionnel bana wenge to telema wenge maison mère wenge ba golua wenge BCBG bana république ya Congo mobimba to telema to soutenir wata oko mona yomoko Croix Rouge en hélicoptère. Ah! Oko mona yomoko makamu wate ko sala Croix Rouge en hélicoptère. Onga na ebisio kangada tia lelo. Je suis très puissant na mboka oyo. Ngaza na batu Mathieu Bonche. Naza même commissionnaire ya banganga. Ah! Naza commissionnaire ya banganga. Soko lingwe ba place ki sezala ka lukanga yi. Ngani ngo moni nga boye. Ezana ba kisi onga na ebi place ba maison ezalaka. Comme kate landa na ebisa yo sikoyo ken piana o simbi place ba simba kate ah o simbi place ba simba kate na minute na zomo na loko siminga na mutakala na nga mibali ah na minute na zomo loko siminga na mitakala na nga mibali zela na bimisa biloko koloba esu eloko te Mathieu Bonche nazana kanda na passé 10 jours na Dubai ya lengi ko lia komela mais mote mezo suka ba rebelle oyo bazo loba ma bepo na ngai le na esu ke na eko panza bango na ninga li sécurité Yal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 
et qu'on aide ma casse. Mais Borax, ce qu'on ce traitement, n'y a tout. Il y a hémorroïde. N'est-ce qu'on a commandé à Copa Koulango? On a un autre abus sur ma papa. Ce qui est bon, l'ingui, on mesure ma centimètre non avant de Copa Koulango. Pour que l'on sait ça, on mesure les sous-sous. On commande à Borax, toujours champion. On comprend? Par question de la question, on consomme si comme on soutient le Congo, quand on a un laboratoire, mais à Missine. Et puis, et salami n'a pas zété à Congo. Banzete kaka ya Congo. Banzete mon soutien. Ya Congo nde. Maman n'a pas aussi. Il n'y a pas trop aussi. Voilà, c'est bon. Cosmétique, thérapeutique, naturelle. Dans l'Iko Evre, dans le laboratoire CRMTA, ou Italie, laboratoire MMC, spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire, qui est parti, il y a un été dans le biso, il y a un peu. Qui est nion, son au la CRMTA, et subir un essai toxicologique et puis bah essai clinique oh ils ont ça la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi bah étude et bien et puis bah qui si on ils ont la sérénité ya ils allent homologuer la ministère ya santé c'est-à-dire ils ont la autorisation d'ouverture ils ont la autorisation ya mis sur le marché au niveau ya mboka et puis les bandes ya mboka bah qui si on ils doivent produire la sérénité ya. Et oui, pour vous, maman, n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence pour les autres à la mort. Bisso, na, ma tradit thérapeute, ou ma naturo thérapeute. Et où y a Bisso? Donc, il y a un laboratoire, mais ici, docteur Pichou Tonnelle, y a des savants. Le bitou bon sur la terre, les salles s'y fêtent. On tient colis l'élo partout dans le monde. L'homme n'a pas su. On tient l'élo à Paris. L'homme n'a qu'une basse. On tient à Paris. Moutetas n'a su. On tient le babi et ma meilleure. Hein? Les salles s'y fêtent. Y'a yemei et ma meilleure. On tient colis l'élo. L'homme d'Ozui. Yéba Valéria et ma meilleure. Si y'a, on y'a l'inara vu de loin. Tiende langana. Les salles s'y fêtent. On tient l'élo. L'homme n'a su. Ayouna. Bana mokili mobimba bana Afrique du Sud bana Paris donc il y a 5 continents nyonso bobanga te so monika agence fret ou eza ya fondation de celle-ci ya et ma mère tchabilo ko lelo lobby ozui ah et ma mère quel miracle quel miskit tala kosia photo pesio biso na so puna fret na biso to kena markade na Satorus et ma mère fondation de celle-ci fret to ke tu tie biloko na biso wana tukuzwa yango nanga tutieri yango nanga pe tukukutila yango ndako zana conscience ya fret fondation et ma meya tia biloko na yokona ukuzwa yango na kisasa ukuzwa yango partout ukuzwa pe na poto uti na amerique ukuzwa na amerique uti hier na france ukuzwa pe partout uti na congo ekeyi na poto e uti kuna ekuzwa makaka et ma meya fondation de salis. Tant que ça une fondation pour bangoba bandana biso na fondation depuis kala. Ti le lot comme ba immeuble azaka kawana na biso. To ebino e mameya fondation fret. O fret ka biloko no wapi? Ko ti saka biloko wapi? Sa ka ba 2 ans 3 ans pour koma olembi mais awa nde makambu. Ah ba ta ba nde to zo linga pour makambu e kende liboso. O che biloko ne lelo o zwino bi. O che lelo o zwino bi. Nga la komanda ti net na nga lobi lelo na zwi yango na lati. Ah oui to za musika te. Na France na rimarkade.
bana château rouge wa ima kamna zo le bela bana château rouge wa ima kamna zo le bela biso e ratakate frete biloko le mitu kalonde ngo zingi frete yango biloko na yo frete ah frete a plus mbongo mke biloko ebele ah e mame ya fondation lisali si frete yonde makambi Kenny Piano Zomona, c'est un grand jaloux. Retard boye ponani. Évitez ba retard na biloko na wana. C'est un grand jaloux. Mbutalikasu bokeba na Ken. Yaya, bandokota analyse attaque cha bomo zo kwa kosombate. Bandokota analyse aidor bokwala bokeba. Na vana na bango. Na liana bango. Na merana bango. Na ebi place toke na gozoa salaire na rotana. Na ebi place toke na gozoa salaire na gofinge la batu na rotana. Na bimisa sko ba plan. Ok. Nena bimisi bo na oche suma ko na rotana te. Nena bimisi bo na oche suma ko na rotana te. Biro da zaguna. Aose langa maboko ufungwama. Ken piana yo kangai. Soko ye li sus na television na go bimisa biloko go kamwa. Yo suye na television ya ko loba. Nga na zo finga batu. Combien de battu au finger? Ah! Au finger ferré. Au finger maman ferré. Au finger bagoloa. Le lui on a télévision du malo quoi mutu malamu. Osa mutu malamu te. Si qu'on a zo te ko pas prophète Emmanuel Dodi. Ah! Si qu'on a zo te ko pas prophète Emmanuel Dodi. Prophète Emmanuel Dodi papa. Limisa ngai. Osa na hote na sancier ko kota makambo mais ken le ko la koti ko moi maman nga olive le me kabila na mission oyo. Na ebiso na ko yo ka li su mutu te. Na ebiso yo atena kinga kati ba bengai. Na yo ka li su mutu te. Na zo tomboka mabe. Ye ken ti lelo. Prophète Emmanuel, oso garde mutu abongo pona nini? Ce que tout le monde a fait, c'est que tout le monde a fait un peu de temps. Ce que tout le monde a fait, c'est que tout le monde Et puis le prophète Emmanuel Dodi, il a dit que c'est un peu de temps. Il a dit que c'est un peu de temps. Il a dit que c'est un peu de temps. Il a dit que c'est un peu de temps. Il a violé. Chaîne wana film na film. Yo yo kite muselekete mwano nya magoli ataninga kufa. Ah! Kena longo liezemi. Ah! Kena longo liezemi. Nan mwano muselekete nya magoli ate. Ba longo liezemi aninga kufa. Tala makambo zo sala. Na bimisa ba plan. Na bisi yo bela ko pakata. Ah! Rebela ko pakata. Omoni ngane na zaboy. Na za muto na zo bunda guerre ya maloba. Na yesiko. Y'a Denis, grand frère, je vous aime beaucoup, mon vieux. Grand frère, y'a Denis Lessi, je vous aime beaucoup. Je t'aime très, très, très fort. Parce que, on est dans la vie. Mais dans le bac, ils étaient ceux qui sont dans la vie. Ils ont manqué de faiblesse. Bisous de Vandi, c'est l'album, il y a pétage. Pour bisous de Sotobina. Mais Babiloko oyo siko na komi ko mona o touche fwa Patrice. Ah! O touche fwa Patrice. Ah! Fwa Patrice abunda katenga mna bundela kaye. Ah! Fwa Patrice abunda katenga mna bundela kaye. Na ko tombo ki saba wen banzoi. Ah! Na ko tombo ki saba banzoi. Bana wenge boza la pre. Bana wenge boza la pre. Na mela mai. Nago tombo ki sa banzoi. Yo mon place fwe Patrice Abunda. Ah? Yo mon place fwe Patrice Abunda. Yo komi ko luka ba problème na fwe Patrice. Ya Deni nago Simon na Caleçon. Ah? Ya Deni nago Simon na Caleçon. Ya Deni nago Simon na Caleçon. Ya Deni lesi. Keba na fwe Patrice. Ah? Nazo sa ba infantilité. So a touché le souffle Patrice tout ko ka sango mate bonche. Ah? Na l'action ke ngana mo na kingasani na kola tina aja wita mutakala. Ah? Na kola tina aja wita mutakala. Na banga ke loko te na mboko yo. On ngola ksanga ni fubla ka fek les gens. Ya deni. Na obimi sabi loko. Na obimi sabi loko. Bon boy ko. E komi ni ngo. Botika fwe Patrice tranquille. Azana bonzambe. Sola moni ma beza na kat église azana droit fois tellement aloba mais fwe Patrice abundakate nga mutu na bundela kaye ah abundakate nga mutu na bundela kaye azongela lisusu na panza bango yoka ah na linga tena bimisa biloko ndamu na linga na bimisa bimisa dadi jour par jour
Naomi misango jour par jour. Bagoloa. Jésus de Niance. Le padre. Motoyambo. Papa, félicitations, hein. Félicitations à la dynastie. Batoué Belé, ben n'y a pas critiqué la dynastie. N'a pas sa prophétie. Dans quelques jours, awa. Mokouya ba misisi ya mbo kanabiso. Asalaka logola a critiqué dynastique. Mena ebisa yo. A koti studio. Naba ancien ya quartier la terre. Bambe logwana. A koti studio. Naba ancien ya quartier la terre. Album eso bima. Deuxième dynastique. A koti studio. Esa prophétie. Nzembo eso bima. Na ebisi yo. Golo aza partout. O koti studio. Ozoe bato koti studio a Golo. Goloa beni na ibisinga lobi keba ba ningiba bimisa deuxième dynastique album eninga ke bima ba kasangwe bimate ba zongi studio omone ba salaka dynastique na stade ba sali dynastique ba zimba ba nzembu moko oyo mukolo na ngwa zate ba public ba siliki ba bimi ah oh papa na ba ngwa zate quadra le pas faire Koffi Olomide azate public ba silika ba bima tale sika ba zoyemba mutu azalate na ibisi yo Jésus de Niance n'a pas mola yo. Le padre Moto Ayambo. Oye ki borote. Ah? Beko, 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 beko. Oye ki bekote. Beko, beko. Beko, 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 beko. Tika bango basangana bayebele. Tika bango basangana bayebele. Tika bango basangana bayebele. Bosangana, rebelle Mbuta. Bossa Mungana, rebelle Wechi, Alexis Wechi, Bossangana, rebelle Aidor, Bossangana, rebelle Ken Piana, Bossangana, Boye Bele, Bobo Pakatambang. Mathieu Bonché. Merci beaucoup. Nanimis qu'on a bimisé l'homme où il y a salité ma casse. Nanimis qu'on a bimisé l'homme où il y a salité ma casse. Mathieu Bonché. Qui t'en a bimisé ce qu'on a bimisé? T'es Zéla. Kobimisate, Kobimisate. Michiban, c'est la flaque du chouchou de Kabouana. De Kabouana. Naibisio. Fondation Mouchi. Fondation Mouchi, Trésor Mouchi. Le 25 décembre. Fête à Noël Ngiamae, fête à Noël Ngiamae, héritier Wata Motona Tembe Gogagne, Bisonyonso, Tola Taba Chapeau, y'a Père Noël. République y'a Congo, eh, le 25 Noël, Moutago fête Nanda Gwazate, papa, Tina Mouana yo, aye mobima rozonga mobimba. Tomona ba stade le kana mboko, mouana kena vierge, mouana ba devirgene stade. Ah! Mouana kena vierge ba devirgene stade. Bana ba limouan, batu ba koufwa. Tozo zela wata moto la tembe ken zwaki sina yo kendo beta stadi yo moko ah zwaki sina yo kendo beta stadi na yo moko obo mata 24 ah obo mata 24 eritia zana soucia ba congolais muto akufa te ah eritia zana soucia ba congolais muto akufa te merci na page rose page rose to si cette émission merci na na retraite kuna sika bazana Afrique du Sud na zo senga na ba Trésor Mouchi, Fondation Mouchi, héritage en Abidjan, en Afrique du Sud. Poison Kassereka, Tato Lobanagatier. Poison Kassereka. Héritage en Afrique du Sud. Très fort. Kassereka, très fort. Hein? Ah, Yone Moutozomona, très fort en haut. Hein? Merci, non. Prince Sassa, le sénateur en vie. Au côté, Prince Sassa. Prince Sassa, Koti. Prince Sassa, ya. Azala makam. Prince Sassa, les sénateurs en vie. Na Koti, c'est la yo. Ah. Na Koti, c'est l'onani. Nga la pesu yo. Pesangana. Mandela Weston. Mandela Weston. Lukuta. Mandela Weston. Mandela Weston. Millionnaire. Mandela Weston, oui, millionnaire. Millionnaire. Papa. Waka. Yoka. Mandela Weston. Na Rubuaka nan te yo yebinga. Millionnaire. Millionnaire. Tata Pamolona. Millionnaire. Tala, papa. Mais yo zana aimé ponda na maboko. Aimé ponda na zwa na liaki. Aimé ponda. La fleur du jour. Femme intelligente. Intelligente muta kangi masolo. Kangi masolo. Western Union. Monogram. Ria. Ria. Eza panai. Banze full service. Banze full service. Habillement makamutu. Makamutu boutique d'habillement. Unish banze la fleur du jour. Bana bela nyonso. Belgique mobimba. Kwenti kwen. Boluka unish banze bogozala jamais des. Docteur Pichu. Tondele. Docteur Pichu Tondele. Maladia. Maladia, hémorragie. Ah? Prostate. Ah? Kopente, pente, pente, pamba. Ah? Docteur Pichu Tondele. Yé. Solution. Solution, finition.
Comme nous, papa, ça maladie. Bah, pourquoi tu vas être peinté, bah, c'est rangé. Ah? Est-ce que tu vas être peinté, pourquoi, bah, c'est rangé? N'appelle ça, Moutoumaro. Pessa y est. N'appelle ça, Moutoumaro. Diego Batéri Grand Liboulou. Diego Batéri Grand Liboulou. Na Luanda. Et ça, comme je suis pessa, et je suis né du tour, mais ça, on a un bon côté. Diego Batéri. Diego Batéri Grand Liboulou. Tata pas mon ayot aux ozela. Naïne Nazabo. Moutouna Benagina, le nécessaire. Ah? Le nécessaire. Ah, Sam Koukou. Sam Koukou, le nécessaire. Vrai Moutouli solo. Chintunga, mais Kobo Sanate, Papi Bounzi, papa français. A quoi si Papi Bounzi, Yazalaka déjà mon grand frère propre, Papi Bounzi, papa français. Tata Pambolaye. Moutoumsou Bakoti. Nani. Nanjili. Nanjili. Moutabon. Ya, ya, ya. Moutabon. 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 Depuis Taba Nanjili, provincial. Taba Nanjili, Moutabon. Moutabon. Té. Tolu kaba taliban na mboka. Est-ce que yene tout zane na mboka sa kaba pena? O kaba. Aza pete loko la maître Serge Mundu. Aïe! Yé numéro 1. Serge Mundu. Moutambongo, moutema malamu Serge Mundu. Maître Patrick Mpiana. Maître. Mon ami personnel. Si le lalé. Naliete. Maître Patrick Mpiana. Naliete. Nazana bateau sona boaki. T'intéresse maître Patrick Mpiana. Na pesa yo. Héritier Mpaka. Héritier Mpaka. 7500 gigas. Nazo ka etro. Pese loko. Ozoa e loko. Esili. Esili. Nenga na lo bongo héritier paka 7500 giga pese logo. Ozo a eloko. Esili. On se retrouve la semaine prochaine. Et aussi la bongo te. Nan. Nasa na batebele. Bongo nga ipe. Ko tsanga pa mama olive. Ko mama di mama. Mama soko ningo mona ye mabonde lele kebele. Ah? Nasa mutwa buzoba salite makasi me na zwa mama na mabonde li. Ah? Mama bakanga ke na libonde li. Ko luka mama bi luka luka to ya okoya. Lela tinel nga whisky te anniversaire na nga pona ho fete di mama. Ya ya nda kuwana kinga kati na ba champagne moko suka li kitoko makasi. Ah? Toko mela de champagne. Ah? Mama olive na kinga kati champagne. Toko mela nga na mela lisubi loka papa mote. Soka champagne si na bengi na kinga kati botinde la nga ba champagne. Batine nga mena zala ba champagne moko za lixi makase za Dubai. Toto mela o dimanche émission. O mela o dimanche émission. Na anniversaire na ngai. Bo souhaiter yo go Mathieu Bonchene émission na PC la plus plus. Azape parmi ba to a contribuer to panza ba analyse wana. Pardon bo soutenir hier. Merci na Patrick de Panama. Boimbo papa na China. Merci na double nationalité. Ah na carte Afrique du Sud double nationalité. Tata Pambola yo merci. Bongo nazole la paix, nazole la kokodema. Anniversaire est dimanche. Bongo Yannick Inia. Yannick Inia acteur Mbongo, acteur Mpangu. Bon, total la enano hein. Total enano. Bon. On a lobby yango wana. Oya za mobali a tembe. Akokana nyonso biloko nzoto complet. Ah? Aya ko leke mission. Oya za mobali a tembe. Biloko nyonso e koka. Bango baloba ki so litie o leki ko salika emission moko blague moko na komuna nga pa ozwa nga mabenga siko na pesi ordre Ken Piana Mutalikasu Alexis Wechi Aidor soki omoni ba manda na bango ekufi si l'impact na ebi saki batu boko tumba ba manda da mene wana batumi yango histoire sili mutu ya bomi mutu akangisa lisu batu mutu ya bomi si batu akangisa lisu mutu mais ça diabolique to kutambala sima. Très bien, tata Pambola. On se retrouve la semaine prochaine. Merci à Kingston Sono, les boss. La joie à Amado Pichu. Sono, Aza. Les boss, si tata Pambola. La lande mousinga mokonzaren. Mousinga mokonzaren, tata Pambola. On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. Bye.